sadisi, alufi di le sadisi, eh bana mono.
Jésus, Saint-Esprit, Papa Simon qui manque en Annie, Papa Simon qui manque en Annie, Papa Simon qui manque en Annie. Tout d'abord, mon Dieu, nous te remercions, car tu nous as protégés, Papa, jusqu'à ce que nous puissions arriver ici, Papa. Durant nos trajets, tu étais avec nous, je te remercie pour cela. Deuxièmement, Papa, je te demande que tu puisses me pardonner, car je ne suis pas digne de m'agenouiller devant toi. Je ne suis pas digne, Papa, en vue des péchés que je commets jour et nuit, en actes, en pensée, en parole. Je demande que tu puisses me pardonner, que tu puisses pardonner toutes les personnes de cette assemblée, Papa, pour les péchés que nous commettons. Mon Dieu, j'ai été appelé pour intercéder pour les jeunes, Papa. Papa, que puis-je te demander que toi, tu ne sais pas? Aujourd'hui, Papa, la jeunesse qui m'enguiste, Papa, nous sommes confrontés à beaucoup de choses, Papa. Bien que dans nos vies spirituelles, même dans nos vies privées, que ce soit en rapport avec la vie professionnelle ou autre, Papa. Papa, ce que je te demande, c'est que tu puisses être avec nous, dans nos projets, dans tout ce que nous allons entreprendre, Papa. Papa, beaucoup cherchent du travail, beaucoup cherchent des opportunités, Papa. Papa, je te demande que tu puisses être avec toutes ces personnes-là, afin qu'elles puissent s'épanouir dans leur vie, Papa. Toi-même, tu l'as dit, Papa, que nous sommes ici, dans ce pays, dans ces pays étrangers, Papa, afin d'étudier, d'avoir des diplômes, de travailler, Papa, et que nous puissions faire ton travail par la suite, Papa. Alors, Papa, je te demande que tu puisses être avec nous, la jeunesse, Papa. Papa, je te demande également que tu puisses être avec nous dans nos vies spirituelles, Papa. Papa, beaucoup de jeunes ici, Papa, viennent, mais ne savent pas pourquoi ils viennent, Papa. Papa, beaucoup, Papa, lorsque nous sommes dans la rue ou alors avec des personnes qui ne sont pas kimanguistes, Papa, nous n'arrivons pas à répondre lorsqu'on nous pose des questions sur le kimanguisme, Papa. Tout cela pourquoi? Car nous manquons de savoir, Papa. Alors je te demande que tu puisses nous revêtir de ton esprit, Papa, afin que nous puissions avoir ce savoir-là, que nous puissions avoir cette intelligence spirituelle, Papa. Sois avec nous, ne nous laisse pas tomber dans diverses tentations. Ne nous laisse pas être charmés par les choses de ce monde, Papa. Ne nous laisse pas, Papa, nous détourner de ta voix. Sois avec nous. Je te demande également que tu puisses nous donner cette sagesse et ce bon sens, Papa, afin que nous puissions toujours être de bonnes personnes dans nos comportements, Papa. Papa, que nous puissions avoir le discernement, que nous puissions savoir qui écouter, qui ne pas écouter, que faire et qu'est-ce que nous ne devons pas faire, Papa. Papa, sinon la prière, manière de demander n'a pas été bonne, je te demande que tu puisses me pardonner. Je te demande tout cela ainsi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ayez sur moi la gloire. Mais sans ma foi.
mwase ye mwana ye tata mwanda velila. Nzambie to tata simoni kimbango kiangani mwanda ludi mwanda velila wanlongo nge ye nzambi. Mama mwilu marika wanga nzita ni mama kimpovela. Tuvutu di matondo vanatondo matondo mokeba lutu kebele. Ono lumbo kia kinene kiantisi. Kalinge ye wavunda. Ye watutela vomankanda ye zindinga. Tuasanisi na nkumu yo yangeye. Idina sedyankenda beto petu tombo keleva na fulu kiki. Mpasivo tuasanisi na nkumu wako. Tata kitulendi uwa. Loko la kiki batubokele. Mono inkentu ambi. Yikufwezwa ngantoni bilumbi bya ontono. Yivanganga momalembo lomfunu. Mpasivo ya salasambu. Pasivo bana baku babaka luvuvamu. Mono inani nzambia mpongo tulendo. Mama mwilu marika wanga mama kimpovela. Dodo kolo mama kutadiani mbizameko. Sambu kia bana wa masumu. Kayu waka nanga kwa nzambia mpongo tulendo ko. Idina tukuboke le mama mpasivo wantukula. Mpasivo sambu kia amekia waka na. Nzai ni kukini. Mpasi maladi. Zimvita lufwai mampila mpila. Kitulendi lomba. Maonto na momoto tamona kadi. Katuzolele diata bonto bena luzolo lwako. Kotata simoni kimbango kiangani. Nzambi ya mpungu tulendo. Kotajani mbize toko. Mfumu wetu Yesu Kristo. Bonto tuimbi di mkunga yoyangeye. Ngeye isongi anzila. Beto bampofo tuenina. Bikavo watu diatisa. Bikavo watu songe sanzila. Kadi mwayo yotuenina. Imwayangeye. Nzambi ya mpungu. Mpasize na yeto. Kanti beto katweneto yintine nukia mkakako. Kutu sisi kutu avanga muma ngeye, muma beto pito. Bika vongeye watu diatisa. Nchatu ye na yeto beto pe. Tua diata bonchu mwena lizolo lwako kanti tata. Katweta lendako. Mamingi mwena yeto nchatu tulomba kati ntona yeza hibi tukondolo. Tata simoni kibangu kiangani. Utu diatisa kweto. Kadinge ye unzambi. Bika vuma kinzambi kaka mavanga ma. Mpasivo beto bantu tuwa baka luvu vamo. Mkenda za kututa lomba. Kenda za kuzambandu kembandu tulomba anga fuku ye mwini. Ya kala yetu. Tuka wawu te wakwele mvu. Mwana mkumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda. Vele la tulomba anga binumbia onto no. E mbuluzi kwange twizidi. No visa watu buluza, bumengi matu zungidi, maho songe yeze emo, yufu yoyo, yufu ngila yo makasiko, enza panga kwa naye na. Nankumbase ye mwana ye mwanda velela Nzambi to papa simo kimbango kyangani tufutu di matondo kwange simya zulunza Nanke ba tukebelenge tukashu mfuku tukizingi bafwa Nge tuzubimbata babingi tumene usikama tubokulo dia kase bantu Banka kange mini kubabokila ko nangeye babokulo sima fwa Tata tufukamene tulom tubokulo mpasivu twalombla mukumakya mpasizanza Beto tubanani tata. Mwana lombile, mama pelombile. Mungonde ya inene ya mwade me. Mungonde yi mama mwilu wa utuka. Mungonde yi mpe kaka ngeye papa mfumambanza waiza 11 mwa. Kuna kinsasa mvingila njenza za kuzuzaiza le 17 me. Mungonda impe kaka sata na ukubika mpasivu menga matiamuka mbanta kinsasa. Kanti mna nzula tuzula ngei waiza vwanda ikavena jimosi kodia vangama. Papa mungonda impe kaka mule 20 menge wa yambula salu kia kinsuni.
Moi, d'imsation à Kizi Salanga, et Wakatuka, Watambula, passez-vous, et Yandra Salukapo, Kiako Sisila Sidiako, Inge Mousquan, Papa Fumalongo, Inge Papa Simotimbang. Papa Antitu Vova, Mundokole Kito, Papa Votadi Kuna Esa RDC, Ntia Isange Nzambi, Papa Menga Mabana Bakumitia Mukafukuye Mwini, Papa Antitu Vulomba. Beto bakimbangi se tutara na retard mu processus yangeye mudam danki kadi katuti landa mauti zolange nzambi ko luzolo lwa kunge utukutuweti kutusonga lo tanguza wonso nokanti beto papa makutumeto tuzimini meso meto tuzimini papa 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 kota kwa kumwana kumosi mosi kwa bana tula dimbu kanyumosi kavidiko kanyuna sambu kiani papange watu wila watu sadisa kuna mbanza kamba Yerusalemu kwa nange nzambi yetu kuminitombo kama kandi zindinga nzambi yetu bika vongeye wa wasambu biaba wonsu nendomba zao kanyumubao kanyumosi papa ndono teza anga sala volonte ange nzambi utu wila mpasivu watu vikila nza utu banzi la mkuma kia parwasi to Paris Saint Denis parwasi ya kala model papa ngeyo wakezi ubaki langa mbandu, papa utuvutula wana fuluki tu kiantete. Utuvutula na mfulukina, mpasivo tuwa sala saluki yaku. Tuwa wanjinga yange nzambi, tuwa vanga luzulu lwaku, mpasivo mkumbu waku ya muanga na mza ya mvimba. Tukiveni wa mwako maku, mpasizetu zina yetu muna nitu ya miela mieto, tata nge kaka utusadisa. Utuvana ngolo, tuwa kala kuna nima nge nzambi, tukuvana kibeni mwako, mpasivo, saluki yako kienda kuntuala. Nsambu ilivuwa mtulombe, ili biatu ya lalumbu kikiamvimba. Tuka kuna kamba ilifuselemi, mwangu muna zo, betu baonzo, utatambu la zo, muna lindu kiangese, imuana ita atamuanda vila tulombla kama uonzo, no? Amen. Bondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo papa simo kimba onkira nzambe na biso papa tuzungusle matondi no bato sina tango papa papa omun ba parent baina mwana devanga papa pasteur na yambaye papa ngana zali mutu no sala kama sumu mwana oya zali jeli na yo papa la tanga yi pona sala service au malamu papa tu yak bamboka ho ba jeune ba 20 ans 25 ans papa to boti bana le robana ba kumiko bota ndenge to tanga na mukanda papa li kambobi to yoka ki papa to transmettre na bana bana pe papa ba transmettre na bana bazo kobota na yango papa ngai papa pasteur na zo senga devant yo di bosa ba parents li kambu o pa to sala lelo papa bay bay dike bana malamu na ndako oto kutea kama mkolo na mkolo bana bazo edikasoma lamu ndenge tuzokoloba makambu tuzokoyoka hapa papa suna ndako tuzokosala ya ngote ya ngo bana papa tangu baza miki baza kwa yamu bako miko kima ni ngomba pona bizali ni msu papare za malamu te ya ngo papa tosengi na yonu mkola lelo oto koloba lelo papa yada na siki siki pa papara popate ya mwana oyu malamu
Dans la biso papa trop collé de l'eau. Ba corral papa ba mouvement ba bazali souté. Pour ça na biso yali papa ba na oh papa ba remplacer ba place na biso. Dentro papa là ta ba parent au ba dit comme madame. Papa qui m'a notre 5 ans la carte na biso. Ko ba na tango titango zangi souka na kombo ya tata ya mwana pe tata mouli mo centre 5 ans tango nyoso. Amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras et quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits enfants, car les anges au ciel regardent à tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est au ciel ne veut qu'aucun de ses petits enfants ne se perde. Et celui qui acquérera l'un de ses petits enfants me reçoit. On lui amena des petits enfants afin qu'il leur imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent et Jésus dit, laissez les petits enfants. Ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les rassemblent. Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur, afin qu'il le bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour lui. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur. Maintenant, à l'attention des parents. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-le dans l'harmonie en étant pour eux des exemples par des actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Oui. Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans le foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ? Acceptez-vous vraiment cela? Et Papa Kimia, je vous reçois dans l'Église de Jésus-Christ, le Sauveur et le bon berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous le garde. Que l'Éternel fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa place. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ce don béni et sacré que tu as accordé à ses parents. Aide-les afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours l'imitateur et les disciples de Christ. Protège-les de tout mal, garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour lui. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
Kakaning Tolobaki, papa pasteur, vient dans mon tour à continuer le programme. Papa,
kobosa na biso te papa kimia no pato sengi ekozala na biso kobanda tango tango zangi suka na kombo ya tata ya mwana pe tata mo limo santo sena na tango nyoso amen. Programme Nabiso, tout en qui n'a pas David 78 en A8, puis tout en qui n'a Exode 20 en 17. Nde Sikoyo, tout en tanga na Oseya, tout Ose. Ose 4 1 à 3. Ce qui t'ouvre est un ami de la biso et Zali Boye. Boyo Kalilobana Yahweh, Bino Batona, Israele, Zambi Yahweh, Azali, Nalikambo et Paye, Nabafandi Namokili. Solo et Zalite, Boboto et Zalite. Boye Binanzambe et Zalimpe Kati Namokilite. Bobele, Kotuka, Pe, Kobuka, Kuta. Pe koboma pe koyiba nde tokole kalisusu na en Luc 26 à 39 nde soktozi litangami ezali boye. Au septième mois, fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit, « Je te salue, toi à qui ?»« Tobondela. »« Kouyita imwa feladi. »« Taoundzian veyantou emandrolo zarangayi kiyebe. » Amen. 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 Ta tsoli non non ah oui mes programmes donc étaient concolé par naie. Papa. Ta lonsa woli wonan. Yan tsola ye papa, yimbo waya. Mando ko nzian. Ma pa lonso non mais. En be ma me oka. Aka ma ye wonzian. Zarang e bana ye balinga. Ba ke ban bali e li. Nzian. Tsoli non non mo ko le ye. Be en bien monta. Nzian. Gan solaye, yembo akiabe torinono. Soukwa ma paranganzian, et répétez-vous akamaye, comment mewe, bien bien mota. Merci nzian.
Obeno no programme to se o makole ye mo me so be la ye encore bien gatié ta mo en fait la dit ye o ta se mo ki ba o ki angani. Amen. C'est vrai na le bande ding la lobi to tanga ki na pisomo 78 à 8 na katukuna ndenge to tangi ezali koloba ete maye oyo batata na biso balaksa ki biso nde yango o to kolaksa na bana na biso na ba generation future soki to tangi yango nyonso ndenge laksami ça veut dire tango eza kolobama ezali ete nzambe moto azali koloba lolenge biso to kozalaka na kasi na lingomba na ba enseignement oyo tozwi les alliés étaient Tokoyoka na mokolo ya lelo papa Simon Kimbangu ki anganiza mena biso azali koloba ete mayina za koloba ezali kaka oyo batata balobela ki biso yango na za kolobela bino lelo wana ezalaki oyo na lolenge ete biso ba mususu bayeto zali awa toyoka ki maye batata yange na balobaki mpe lelo papa azali koloba yango mpe biso lelo oyo toza toko transmettre maezali na mokola lelo kino na bagénération future ezali ebele ndenge lekola biso melobi oyo biso toyebi na oyo mazali koya na maye oyo batransmettre biso ça veut dire ezali engagement mobimba ezali wana na pisomo ndenge totangi tokomona ka ete pisomo mingi na kati ezali ya masanzoli makambo ebele na kati mais oyo totangi ezali komona ete nzambe azwi engagement mpona ete a transmettre na biso ba génération ntango azali koloba na biso biso epai tozali tobotami na batata mpe lelo oyo biso mpe tozalaki bana tokomi kobota bana mpe bakobota lisusu ndenge papa diange nalobaki mikolo ekoya tokomona ete mwana ya kobota mwana donc ngai oyo natelemi mama na ngai nanio azali to baboti na ngai bazali ngai mpe lelo nakomi kobota bana mais deja ndenge nazali kobota bana nazali mpe na mwana oyo lelo soki alobi ete apesa ngai koko akopesa koko ça veut dire na ba génération ndenge na liloba ya nzambe ezali ete ewuti na likolo kino ezala koketa mpe na yango ezali engagement pisomo na nyonso wana mpe na kati wana nzambe atalisi biso ete na pisomo wana kaka ye atemoigneke mpona Jacob atalisi biso na pisomo wana kaka ke ye mpe moto apesaki biso mibeko ça veut dire lingi koloba ete na pisomo wana nzambe azala kotalisa biso ete ye moto akelaki mokili mai nyonso tozali kati na yango ye moto asali yango yango batata na bamama biso ndenge tozali ndenge wana ifo toyeba ndenge nini ya kotransmettre mai oyo tozali kozwa lelo na bana kino na bagénération ezali koya mpe motuna epesameli kati na biso makambo ya tata nzambe ekozalaka nango mosika te bapreuve ekozalaka nango kaka pembeni lokola ndenge towuti kolanda programe ndenge ezali kokende tomoni kino te na ngonga oyo ekombi ete bayambi mwana bomoni mituna ndenge etunami mbala mibale eske mwana oyo bokokolisa ye na ezaleli malamu ya bonzambe biso baboti mingi ndenge tozali awa tozwaka bamituna wana mpe na bagénération ezali wute ya likolo eke nzambe aekarteke te ntango alobi ete ntango oyo oboti mwana ezalaki baboti mwana na na ye kobo ezala baboti na lolenge nini ifo komema ye na miso na tata nzambe mpo ete mwana wana apambola bakotuna yo pamba te mikolo ekoya moto akoka kozala raison te mpo aloba ete ngai bamemaki ngai liboso na ndako ya nzambe te mpe liboti aloba ete mwana na ngai soki akei lolenge mabe pamba te bapimaki ngai na mema ye na liboso na tata nzambe mpo ete azwa lipamboli mpo azwa nzela oyo ye mpe akoyeba tata nzambe mpe na kasi na pisomo wana elobi lisusu ete
bana oyo ba génération future ba rozualité yo bazala lokola batata na bango te. Donc nzambe alakisi akitisi et apesi lisusu ndingse te bana wana bazala lokola batata te pamba te na ba génération oyo lekaki makambo ya mabepe zalaki et que ba boti mususu pe mingi batikali ko transmettre maye oyo atata nzambe na ba génération na bango te mpe lokola biso tango lelo baza koloba na biso ete to longola te to bakisa te yango moni ete na likambo ya tata nzambe na moke na moke toza kolongolaka oyo ezali ya motuya mpe toza kotia oyo ezali nango ya tina te na lolenge nini nzambe tango akeli mokili apesaki mabota nyonso libota na libota apesaki code oyo lolenge ndenge nini ya kosolola na tata nzambe mpe mabota mosusu to pedre yango pamba te bakoko wana balemi kopesa eriashi na bana mpona kokitisa ndakisa tokozwa kaka na bandinga na biso tala mabota la mokili ezali ebele me nzambe apesi libota na libota monoko na bango ya kosolola na nzambe apesi ndinga na bango ya kosolola na nzambe alobi soki bolingi bosolola na ngai nde bino bokopenga ngai na ndinga oyo mitala monene ya tata nzambe ba milie ya bandinga oyo ezali na mokili oyo nzambe akokolaboreki na motu nyonso tu akoyokaka nyonso tu me biso lelo oyo totiki oyo alobi na biso lokola ndenge na rappeleke na libondeli ya bato misato malamu tosololaka na bandinga na biso pamba te ezali likambo oyo tata nzambe asala wuta yebandeli yango omoni ete na ntina kaka meme na ya lolendo oyo ezali ete bandinga oyo ezali ya biso moto mosusu ya komona alobi ete anzinga na nga soki nalobi yango na miso ya bato ekosala makelele bato bakotuna oyo nini tozwi ndinga oyo toza koloba oyo tomoni eza na facilité me ntango toza koloba yango tomoni ete eza lokola likambo oyo toza kosala yango na esengo me esili kolatama na lolendo na ntina ete ngai naza kobomba code oyo tata nzambe asilai kopesa na libota na ngai mpo tosolola na ye tomonaki yango ndenge ezalaki na bambula eleki ndenge papa oyo tozalaki papa diangenda mokonzi ya bule tomonaka ntango papa asalaki accident na lokulu ntango papa diangenda asalaki accident na lokulu nini eyelaka abengi tata na ye oyo azali nzambe abengi tata na ye na francais tata ayokaki ye te abengi ye na lingala tata ayoki ye te ntango abengi na kikongo papa ayoki ye mpe aresoudre situation papa azalaki na yango pamba te ezalaki likambo ya liwa ezalaki pasi donc na yango nzambe azorappele biso ye te ntango bakelaki mokili apesaki libota na libota kodi na yango ya kosolola na tata nzambe yango omoni ete to transmettre yango na ba génération future c'est vrai nde nasima lisusu na pisomo ntango alobi ete ntango toza kotransmettre makambo ya malamu na bana mpo ete bazala lokola batata na bango te lokola batata na bango te oyo wapi oyo batikali kotransmettre likambo ya tata nzambe na bana te ndingisa ezali ete na mituna bakotunaka biso ndenge tokoyambaka bana estce que mwana oyo okobokolela ezali malamu ya bonzambe tondimaka deux fois me lelo totala lokola ndenge tofandi awa ndenge tofandi awa motu na moto ya mituna na motema na ye soki ozali na mwana oyo akoli na kati ezali ya tata nzambe mpe aza kosala mosala ya tata nzambe nabandike motu wana andimaki ya solo andimaki ya solo na miso ya tata nzambe mpe azwaki engagement azosala likambo na ye me yo moko mitala esiki ofandi likambo nini yo opesi na libota na yo pamba te biso bapesi biso ba equation wuta na kati na libonde na libota na biso nanu ntango yo oboti bana na ndako wana ezali deja equation nzambe apesi yo apesi yo ezali mokumba ndenge nini ya komema bango me marine nzambe apesi yo mokumba yo omoni ete ezali lokola bana na yo ezali bana na yo te obebisi génération moko mobimba ezala wuta biso ntango ndenge nazali boye
na botami na mama o ba pesika mokumba amon sangana mukili minazali mwana na yete bana to boti pe lo lo kwa toza toza kozo engagement awa bazali bana na biso te nzambe a pesi biso tashi kaka moko po yete to bimisa bango na mukili na lulenge nini to tala likamu si ya munene o nzambe a sala na mukili mukili mobimba o sala mundelo o sala nani na bandi ke tantu kotambolaka tantu zakala ba pako biso lelo oyo nani empreinte na ye kokani na tata na ye et puis biso tata to mama lelo telemi lo bien ke mwana oyo azali mwana na nga d'accord azali mwana na yo papa pa li mwana azali mwana na nga ye d'accord azali mwana na yo mais bazwa ba empreinte na bino batia tata zana empreinte na ye mwana azali na empreinte na ye et kokanite maintenant na sali likambo alolenge ndengo wana nzambe en nzambe alaksi na mukiliete na kokani na mutu moko te bino nyoso ndengo bozali ndengo wana bozali bana na ngai soki bo baby ezaliete na bizaleli oyo bozwi oyo ezaliete ya mutu oyo apesa ki defina ngai ete na ko bebisa otali donc ça veut dire to zali boye tangu yo boti mwana tangu yo za ko ndima na misu ya tata nzambe ke na ko boko la mwana ne zali ya bonzambe e zali engagement to ko benga engagement po zali ko muta za ko zwa me na bonzambe nzambe ya kila ki yango ndengo wana ke mutu akobota mwana mwana ani fo akola na zali ya tata nzambe me nzambe tanga za ko tuna yo pe na sima akoloba no ke na tuna kayo tant on a tout naki on zimaki nini yosali pe na kotala malamu ndenge tozali na kat na lingomba awa pour faire très attention tout ça la très attentionneuse à la mukili okomona ke mutu oya koluka kutu abebisa yo mutu wana ayebi ndenge ni bapesa ke education nanu na ndako na yete po ma preuve ezali tango yo za koya oui ngala osambila ka oui mais ozana bana soki ce qui motoba ce qui combien mais yo moko de fois mituna oh mais na sala mwana moko aza ko landa nzela ongana ko kedete mais alors que bana wana na memaki bango na tanga na miso na tata nzambe et puis na laksa ki wana miso na tata nzambe et na nzema ki ke na okoli sa bango na ezali ya bolamo ya bonzambe otali nde na ngonga wana mission na yo ezali échoué. Et si on a baye oyo balakisi bana na bango nzela ya tata Simon Kimbangu nzela ya bonzambe mpe bana wana bakumu kosala ba oeuvre na kati na lingomba okomona ete mwana azalaki moke lelo akomi dirigeant ya chorale lelo akomi aza kosala mosala ya tata nzambe libota wana ndimaki ya solo la miso ya tata nzambe ete mwana oyo azali likabo na ndimi ya solo azali kaba uti epai na yo muto alolenge ya ndengo wana soki ayei kopesa meme toli na libota mosusu bakoyoka yango bakoyamba yango na malamu mingi mpo bate azali ndakisa otali yango batatala bamama to faire très attention matei na biso bachapitre totangi bokomona yeke ezali na relai kozala na relai kaka ya likambo moko malgré totangi mingi. Faisons très attention. Qu'on puisse ne pas abîmer la génération future. Nous sommes tous conviés à réaliser l'œuvre de notre Dieu Papa Simon Kimbangu, qui a gagné dans le bon sens, à transmettre tout ce qu'on nous demande à la génération future. Bambate ba génération wana ebe bate yemoko moto asili koloba na kati awa yango moniete esengo ezali tanto kote ya ka awa mingi to kote ya ka to ye pona ka kana likambo ezali ya malamu te likambo malamu pe ezali nzambe apambola mabota oyo
apambola mabota oyo basilei kondima na solo ete bakokolisa bana na bango neza le malamu ya bonzambe pe baza kosala litimosale ya tata Simon Kimbangu pe na komona ete mabota wana pe mingi bazali ya kobundisama yo silaki deja kopede ya yo elembo epa yozali olembi ko transmettre ce qu'on t'a donné à tes enfants mais olingi obebisa baye oyo bazali ko komeka kosala likambo ya tata nzambe po ekende liboso ezali mokumba malamu il n'est jamais trop tard tango baza kopesa mateya be tango yo ozwami na tina na likambo ya ndenge wana elingi koloba ete zwa mayele elingi koloba ete soki oteyaki na bomwana bana nayo na bomwana te meka kosala effort meme na kimokolo ekosala malamu bana msusu pe baroyoka katam somoni a me papa bana iko bana biso boyete to mama bana iko bana biso boyete me makamu mama kumto papa mko lwa biso na ngongo to komi mikolo nini alingatika biso na mokili na bobangi mwana msusu akoyoka me alors que zali strategie pour être o attirer bango o ya kolaksa na nzambe te na ndimaki ya solo donc mate ina biso ndenge papa kolobaka ete soki olobi ya kala olobi ya sika na umela mingi na pisome te pamba te na kati na mateya na kuya kozwa lisusu likambo wana oyo ekosala ete ekoka kolendisa biso nde na yango na pisome toleki tokei na mibeko na mibeko zomi mpo yango ezali ete na kati na biso ezali obligatoire totangaka yango mpe tokotangaka yango butu moyi ezali likambo ete nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani atie kati na biso wuta kala arapele biso nani na biso malobi ete bana Israel nga pe moto natiaki mobeko mobeko totangi ya biso mobeko totangi ya Exode 20 etangamaki na ntango ete bana Israel bazalaki na bowumbu yango batiaki mibeko po ete ekoka komema bango na mboka elaka malgré nyonso wana bakotaki lisusu bowumbu ya 70 ans omoni me na yango nde omoni ete nzambe na biso aza kotalisa biso kaka ete azali na posa na biso akolingaka biso ntango nyonso yango na mibeko tokozwa esika ya zala na bolingo linga moningano ya lokolo omilingi mpe koloba matatoli ya lokuta na ntina na mozali na yo te esika ezali koboma biso mokili ezali wana bolingo yango nde moto eza kobebisa biso mingi tolingi baninga na biso te tolingi bandeko na biso te moto oyo azali na bolingo akolinga te moninga na ye alala nzala akolinga te ya mwana ya ndeko na ye na pasi akoloba matatoli ya lokuta na ntina na ndeko na ye te pamba te azali na bolingo na ye okomi zwama na esika omoni ete ndeko na azali te oloba mabe na ye okomona c'est comme si aza koyoka c'est comme si aza komona kozanga bolingo ekopesaka motema likunia motema mabe mpo na nini ye ngai te wana ezali na kati ya kozanga bolingo ntango ozangi bolingo ntango bolingo ezali te makambo ekozalaka malamu te wuta na mokili kino na bonzambe ekopesaka makambo ya mabe biso na kati ya bateyi biso linga moninga na yo lokola ndenge omilingi mingi ntango tokobimaka awa tona mabota mosusu na nzela oza kokende oza kopesa mateyi ete lokola bateyi bolingo kuna boyoka onga naza koloba na bino awa yina moninga na yo lokola yo omilingi makambo wana ezali ya pasi mpe mawa lokola ndenge tokozalaka awa
mingi pe bate ya baleka awa okumona ke mutakozwa ndakisa alobiete likamuna za kuluba bino oyo elikaka na mboka moko songolo elikaka na mbandaka to elikaka na goma biso na sende ni pe sika tozali awa ezana maye musuye ko lekaka awa oyeza kotanga makana ba paroisse mususu ezali ya suka mukili soki otamboli na onte okoyeba te. Otali, yango no monete na tina la kozanga bolingo eza komema biso na makambo ebele oyo ezali ya mabe. Tolingana batatala ba mama pamba te esika bolingo ezali likambo ya tata Nzambe ekokendeke na ndenge ya busolo. Esika bolingo ya tata bolingo ezali likambo ya tata Nzambe ekosala malolenge ye alingi. Bokolimi sangai na yebite soki ezali likambo wana ona kuloba na yoka kiango bisika na tambulaka na yoka kiango na mboka tango na kineki na kei na braza na kei na paroisse moko na likolo na popiso ba paroisse ezali mingi me baza kotia likambo elekaka awa na Saint Denis ngai pe nazalaka te na yoki kaka ngoko yoka ka, ah likambo boye. Mais na bandi ke tant to lobaka na matei ezana likamuso ko mona ete matei sili na sema moto aye oba ah mais papa mutei likamwana olobia na sili kamwana zakia solo mais likamwana e likakaboye na matei ningi to fanaka tant to kozwaka ndakisa na maye oyo ele kakala ba mboka mususu to yebaka pe biso ningi to zana bizali na biso soki ya malamu eko kende na malamu soki ya mabepe eko kende na mabe bana kaka o ndenge balobi ete to te ya malamu na ba generation future ndenge piso melo baki kuna mpe ndenge tozaka na poto awa na lopoto baloba ete verite ekobimaka na minoko ya banani ya bana verite ekobimaka na minoko ya bana mais to faire très attention. Tant que même tu tongues à bandeko, tant que le baka maïe zali longo banite na bandeko. Yo kanisi mwana zali ya muke. Omoni yo kanisi mwana zali muke ya zako yo kate. Nakata ko sakana yo sakana ipe ayoki. Me abombi yango akangi. Asale li yango pe film. Image. Mukola ko mwana ka mwana moto ba tanga ki komone na ninga malamu te. Soko kebite, yo papa to mamo ko sutoka. Ba bengyo ya kako samba. Ah, mais si vous avez un bengo, vous avez un kambouté. Tant que vous avez un kambouana, vous avez un kambouana. Et comme vous avez un kambouana, vous avez un vélo. Il y a un moment où vous avez un limbo, tout ça va bien avec les côtés. Dans ces années, les kambouélégats des années, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Quand on est au monde, il est bon tawana. Surtout l'ingana baboté. Moi, la mana de l'ingana té. Voilà les kamuna yokaki. Oui, les kaki. Awa, tant aux aroloa. Awa, c'est le nid. Et ça la visika tout l'équipe pour tout samedi visika mi. Et si kali kamuna est au bêta, à un moment donné, Togo, on n'a pas batté Zalinda qui ça. Bana ni kie. Et mon ami, allez, bana mi kio balabati na bango, ibota wana kwe nika na bango te, mwana na pe to nika kaye te, bana mi kia na bayoki, baba niko sakana, toka baza ko sakana, na ko sakana na bango, mwana nike, ah, me mwana oba pima ki miso to sakana na ye, mwoko alo bipa, me tozo sakana na mwana, botala,
Il y a un peu de temps, mais moi, je suis un peu malade. Alors que je suis un peu malade, je suis un peu malade. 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 Histoire de la Koloba, et tant on a eu qui a mort, on a capté à mort, pas ma thèse, elle est si quand elle a outil. Allez, malamou, mais ça y est. Allez, papa, il faut t'avoir dans la vie, non, il faut t'avoir dans la vie. Papa, il y a, maman, tout papa, son golo, Oya, puis Mila Libanda. Bah, on a raison, il faut t'avoir dans la vie, non, il faut t'avoir dans la vie. Ningo Saraka, Tikto Saraka, et partir par le bas qui est au Nicaragua, tu vas pouvoir le voir la victime, non? Et allez, maman a la lobby, tout le monde va voir, tout le monde est là, qu'est-ce qui s'est passé? Moi, la paix à l'objet, ah, là, il te parle de Saraka, c'est ma question que tu dis à ta, et tu as le bon nom à l'objet, surtout le Nicaragua, et puis tu as l'idée de voter à la minorité. Et la bande qui est dans mon gars, et pas, il m'a voté à lui parler là parce que je trouvais que. Et ça n'a qu'il passe. Et ça n'a qu'il passe. Maté à haut, tu peux s'aka, au bas de la capté, la minute où on a une première. Ah, mais pour la nuit, on a vu ma belle année pour la blonde de moi, la bosse à volume ici. Et la maman, on a tant de moi, la bosse à volume ici. Moi, on a vu, ah, mais on a la volume ici, alors que, on a eu la lobica, la vérité, on a eu une salade. Marie, nous sommes à la perte. Ah, bon, ce qui est la lobby, ma mère, l'émission d'Aïe. Ah, l'émission, et bon, ah, n'aimez-vous pas que ce soit des joies bongo, tala. Tant on a ça pour le bâtiment, moi, là. Beaucoup l'émission d'Aïe, pas ma paix. Nous avons tous à l'île. Ce qui est sonorité, ce qui est l'obité, pour papa, tu n'es que tout est. Ma cambo est allé à l'heure où la mère m'a tous ont la mère pour les sous-souter et pas battre les alliés passés. N'ayez pas de bota en la tête, sur les alliés de bota, le lingue à témoin aux alliés à Baron à 4 heures, et ça n'est pas ces alliés, ils aiment à la côté. Mais la balie que la victoire de nos sonnets aux alliés, mon pote me balé, ma boucamana, toujours dans les cambo, au yoga de Kamwanego, la balie que les Kamwanego ont été yoga naki, bam sous-bazanali pémeni, mais la balie n'a pas été awa. Mon côté me balaye dans la mouva pour le moment, papa, vous t'es une cambote ou les alliés solo. Nous sommes les alliés, la tine la posanga, bolingo, vos alliés, la comiwela, ta vos alliés bolingo, au relégaté, et si ta obate, président d'Afrique, et sa réalité, sa langaï, ta vos alliés bolingo. Peu importe, n'a pas posé nous tous alliés, la relégaté, sa réalité. On a dit que c'est pour la lingaïté. Permis que tu ne pas le port de faire comme on était. Par contre, ici, pour les alliés, il y a un peu de temps pour la lingaïté. Tant que je suis en train de faire le pour comme on a été, je suis en train de faire le port de faire. Grâce à Yélié, nous avons installé les tatoués de façon à la moukili. Ils ont la force des alliés. Il y a ma direction, tout ma poste ministérielle, pour que mon aide, mon toit pour que nous ayons dit que nous n'avons pas eu de permettre de faire ça. Alors, on va être ah, on fait un appel à la lingua, on va vous dire que nous avons dit que nous directeur. Mais mon toit pour se faire, il faut que nous ayons dit que nous avons dit. Et surtout que Bissot, nous avons dit que nous avons accaparé, même la lingomba. Tomi mona niete esika batie ingai lelo so ingai nazali na kozwanda kisana ngai nazali comptable paroissial posa na ngai zali ete nazala wana libela na libela oh ngai kaka leke ya kimbangu otali alors que lingomba na ye ndenge tofani bezali ete tango balobi ngonga na yo ezali susu yote yote na malembe nyoso na esengo nyoso
pambate na romone yete mosale ya tata ezali pasi kondi ma bakopesa yango ndimi na esengo be pona ko décortiquer yango na kati na bani ke mingi ne tozala ba post hour na ebiti epa ya ba mususu ezali yango facile mais soki te eza mosala o bakopesa yo lelo lobi lobi te nga na kuka mosala yo te pambate e bouleverse ngai d'abord ninga tosalaka na ba yete osalaka e bouleverse yo ba direction na yo total. Tant que vous avez un salaire à l'État, nous avons sollicité ma candidature au comité et un salaire à Tata dans le salaire à Mondengeni. Au moins, un peu d'amis tout ni même. N'est-ce pas ma solo? Un peu d'amis tout solo, la rabat, maman, son gars, eh, mon colombe sousso, la dame au solo, maman, mon naïve, c'est que non, maman, naïve, tiens. Bato, eux, bah, ouais, la cab qui vous compte, bah, ouais, la petite. Mais naïve, ni le cacaté. Pas matin, mon salaire à passer à boy. Mais ce que tu as dit, la conclusion, mutu ako wele la kazana posa azalawana, ezali pona muyibi na kindoki. Po mutu anormal, ozo mone nango pasi. Me koyoka ke mutu alingi fonga na zalawana. Nyoso wane ezali ete na kozanga bolingo. Otali. To linga bande kona biso, lokola ne matie ko pesa maka awa, likambo ya tata Nzambe, soki to lingani, to kosala ngona bomoko, soki to lingani, to komone ete, mai tata Nzambe alakaki biso, eko kene na ngo kaka, na facilite nyoso. Yango moni ete, lelo lokola ezali ete, to yembi mingi awa na kati la banzembo pamba tena lobaki ete tango na zala matei kote musona ko toucher na pison pamba te ezali ka na nzela moko mingi to yembi awa to yembi banzembo ya Noel Noel pamba te ezali na likambo oyo toza ko préparer toza ko zele yango mikolo ya kotanga awa mais poto koma na niveau wana na likambo wana ezali nini ezali na préparation moko ezali liboso wana zala na bolingo zala na mibeko pe zala na sala misala oyaye biloko wale no sosoge zali kat na bisote ezali pasi pwete tokoma na likamoto zako zela ya kitoko oto yemi mingi awa Noel poto kokoma na ngunga wana batatala ba mama to wile la bisote to mimoni sakate ke no ngai ngai pamba te na kotala ndenge na sili ko laxete nani empreinte na ye kokani na muninga ezalite po Nzambe tango akeli mokili atie biso nyonso tu atiaki biso lolenge moko yo zali na empreinte na yo oya yo ngai pe nazali na nga oya ngai songolo kuna donc tala le monde entier nombre ya bato bazali mais moto moko akokani emprunte à moko et la moninga exalité. Tout bon dit sa bande qu'on a vu sauter. Otali. Donc, yango na mibeko, quand on est dans le bac, il y a un chapitre na tangi, au moins que ça, qu'on est mieux sur le canakati wana. Nde na ngonga oyo na mibeko toleki ne esika totangaki na Hosea tosili koyoka kuna Nzambe azali na likambo na mokili pamba te na mokili boyebi ya Nzambe ezali te. Ba mokili, ba yebi Nzambe te. Mosala kaka ya kotangisa makila. Yango moni ete, biso, ba koteka biso mokolo na mokolo, ndenge tozali awa, bazo pesa biso, ba enseignement po ete, tozala bana na Nzambe.
mais na komo na pe que biso baye toza komo na lekola to yebi nzambe et to komo ko sala makambo lekola ba mokili baye ba yebi nzambe te pa batela mokili makili ko tangaka awa pe biso na kati ya bana ya nzambe posa na biso kompeka ka ya ko tangisa makila pendenge to fani na kati na lingomba tanga to kufanda kete to koyoka kete Eza la wuta bambuta, ninge tufandi. Boyebi ya nzambe, eko mikotale yango na moto pambate, makamususo koyoko lobi, ah, oya zali mbuta. Tolingito mwoni sa pasi ya nzambe, te, mutu moko te akoko sala likambo oyo, akomi sangwe te, likambo oyo nzambe alingi, te. Nzambe tanga keli mokili akileki na lolenge na ye. Pe basine salamini ndenge ebele. Komona ete ye nzambe lelo biso to ye bien na kombo. Me satana lelo to ye bien na kombo te satana atikala kaka kutotikala kobenge ka satana Lucifer. Me nzambe oya biso tanga a changer betape nyoso tanga koyaka kana kombo. To yambie na kumbu ya papa Simon Kimbangu. Nenge mingi tolo baka Simon Kimbangu ya liputa. To yambie na kumbu ya papa Kisolokele. To yambie na kumbu ya papa Dialungana. To yambie na kumbu ya papa Diangenda. Lelo oyo nzambe. Kumbu na ye Simon Kimbangu kiangani. Bongo satana. Atika la kaka na kumbu kaka ya satana. Atika la kaka na kumbu kaka ya Lucifer. Oh, bokanisi. Ye atikala kaka na kombo wana. Bokalisi kombo na ye atikala kaka wana kaka. Wana ezali camouflage. Na kotala ye te tango toza koloba likambo ya tata Nzambe. Toza koloba likambo ya tata Simon Kimbangu. Meto bosa na te kotia likambo ya mama Mwilu Mari pamba te. Tango mama Mwilu Mari ya peti ngonga. Muta liboso akota hii ezali nani. Satana. Mutaliboso akota ki za yaki ndani satana. Tango satana kota ki. Akota ki pona koya kosabo lamu. Mama Mari Mwilu Maria beti ngonga. Tango satana koti. Akota ki pona koya kosabo lamu. Akota ki bit na yezali kaka pona kosala mabe. Mpe biso balaksi biso ndenge nini satana ko bongwa na bitapi nyoso. Tozwa ki bansenyema wana. Satana na kalabari ko senga na tata Nzambe pe sanga yi reni mokena renyi. Siko yo a changer tapa ko ti yango na ndenge za la bitumba ko finga. Oh, metala siko pasi. Yo mundi mi otele melo biete. Baza ko finga Nzambe. Eza malamu te, machan tu sala. Oh. Yo yebi Nzambe. Ye moko alobi ete ngana za molimo santo. Soko fingi molimo santo, bolimi se zali, te. Yango batatala babama, totika ko lembi sabaye oyo, bazali na kati, ya droiture ya tata Nzambe. Pamba te maloa msu ezali ko destabilize, bana oyo bazali deja, na pene, ya ko zananguye ya tata Nzambe. Tango yo kaniso za koloba na mawete, Nzambe bako finga kayete. Oui, wane zali na matei, pwete mutu, aye bayete, Nzambe bako finga kayete. Me tango mutu a fingi Nzambe, mutu wana zali deja ya kukufa. E na bansenye, mwa tango bazako lakisabi suete, biso to zali lingomba, ya non-violence. Piba lakisabi biso lisusu, satana ko bongwa na ndenge nini, ako makina na point oyo, akwa hukote tumba na Yerusalemi. Alors que pasi ya Nzambe, tatala biso Kimbangu, pasi na yeza lini ya bi, talabana gana te yaki, bana wala bazalina ni ya mezuri ya kubenga na satana musika te. Oleto luka ba strategi ndenge nini ya kubenga na satana musika, pua pusa na pembe na tata Nzambe, te pua lobi ete topesa ye maboko.
Ale biso to Yesus komi lembisa. Ezali pasi ko finga tata Nzambe, ezali lokola tango yo, zana ndeko na yo. E kaza okende competition ye tumba. Ngala bandike, fote le mana makasi pour bana ndeko nanga, na yebi okolonga ye. Ko bange loko moko te. Mais ceux qui ont commis le banane de Colayote, ah, bien tout le monde qui est en vacances, il a dit que, ah, et Moutouana vraiment, et Toyoka qui est pensé à Beta Ramakasi. Ceux qui ont des colons ont la courage de signer abandon à Itumbawana. Alors que Nzambé à l'Axibiso, Ndengenini, Satana Koyaka. Satana, Lelo Oyo, à Bongwani, tant que vous avez un Ngomba, tango mama mwila beta kingonga, tanga kota ki, nini ya sala ki. Amona ki yete, so ki ngayi na yepe kaka na kombo yete, na kwa kupesa, na change kombo na nga bako repere ye. Mibongo ba kombo biso to zwa lelo yo, bako benga yo, Rodrigue, Paul, André, George, macha ba kombo nyo so wana. Bo kanisa yeza ba kombo ye sengo. Ezali ba kombo o satana, mitupliye, pe apesi masenge nyele na kati. Ko yeba ete mutuana. Kombo azwa ki eske zali Rodrigue ya solo na bizaleli na ye. Tango mwone ete bizaleli na ye kukana ma ye oe zali ete satana kusalaka. Ye wana, azawana. Satana. O akamufeke kombo na ya tiki kaka ke satana Lucifer. Mais ça, kota ki na kombo ya André, na kombo ya Paul, na kombo ya... Ba kombo nyoso to zayi nango lelo. Pamba te tango mama mwila beti ngonga, ya kota ki liboso. Pe lelo o komona ete, na ba mama, ba ye bazwa mikumba, to bota babana, pe to pesi babana ba kombo na bango, ba kombo ya bandoyi. Et bah comment nous sommes abandonnés les alliés, tu vois comment les stickers on a pas batté, tu vois que les nécessités, maman Marie a zoaki grâce, pour tout ça l'anda qui s'en a baillé, ou tu vois qui va combo abandonné, les camouni les bandes on a basé à cause là. Peu qu'on y ait été, comment on a zoaki on a pensé que moi on a engagé abandonné les alliés, combo était est-ce que papa dit engagé alors qu'il a moi on a combo wana, tous les mois les alliés qui bombent à retardement, que moi on a l'engagé botama, le 7. Et na maïe la satana, pour ce qui n'ont été bota moi dans le 8, yon la yon moko le kola moi na bota mi na date à le 8, date historique ya tata di angenda, au pesi moi na na komondo yi, si go tala misala ya moi na wana. Tala misala ya moi na wana, est-ce que kokani na misala o ya ndo yi au pesi? Yo go moi na la zi kombo a di angenda, mo meridiamba mo nene. Je me vois mituna. Est-ce que moi, penza, et papa le bac n'a pas essayé comme au PC convoca parce qu'à Botami, la date historique, il y a maman Mouilo, au PC combat Botami, la date historique, il y a papa qui solo kele. Moi, n'en a pas benga qui solo kele. Alors que Zalaki, bombe à retardement, nous sommes les années Karaponanini, n'engue Satan à Kota Kina Lingomba, pour être déstabilisé. Et puis le loto te to lobi ete to finga tata te to finga banani te ndenge to sali nyoso na kati ya nyoso bazali bana ya Nzambe me mutu akota na kina nzela satana rona ye nini ko sana kati na lingomba oyo rona iko zali ete ya ko finga tata et puis oko mwana pe mutu ako finga tata oko mwana pe malamu ezali pe bato mwana pe ba occuper ba poste ezali ya minene na kati ya lingomba. Mais mission à Satan, c'est la lingomba qui est là. Je na lingomba oyo, na zwape bokondi. Et puis, ce que tu as kokoma, yopo gangi, bomaye, betaye, malam makile ki te tanga, bato bazako banyo sowana, bazali bane ya Nzambe. Alors que Nzambe na biso atalisi biso alobi ete, biso toko pundaka te. Toko yiba kate. Toko tangisa kama kilate.
Mingi tozalia peut-être nani tomoni kanda ya papa Simon Kimbangu kianganite esika o makila itangaka. Ngai na sina moni yango. Na moni yango ezaki na lolenge nini? Tango kaka papa ya Lungana akomi na momo aza kopesa papa Simon Kimbangu ba mission na tango wala ko tango wa mai ko tambola ko kina kozwa banzoto ya mama Kinzembo e papa ya Lungana za ko tambola susute e ba mission non c'est ça na Brazza. La bani ki likambo na sina kuna sina loba yango une fois ba ebazana mémoire ba koyoko yango metan ba lubi na biso to pesa kino na génération future et ça la makindenge nini et na libanda tozaki na plateau de 15 ans na na porte kuna na porte d'entrée ya munene et tumba ebandi kaka bato ya libanda ndenge bazala kabayi baza kufinga et na kozanga ko supporter ba ebazaki na porte kuna ba banda ki bitumba etumbe bandi tango makila moto etangi makila tango etangi kotse na lopango pe ba tata ba mama hey falibo mona na ngonga wana tuzalaki verba 16h tuzaka koyemba kora dirigeant tuzaka koyemba wana papa smoking bangu kiangani totala gweli kolo eyindi mvula tembe likolo eyindi donc butu ya ndengo wana ya makasi et pas tozalaki tokomi kobanga nani tomona molili ya ndengo wana te papa na kati ya residence kuna asiliki makasi mais comme tozali bano tozalaki kode etant to bano yembelaka ba papa tant que zali ndengo wana tokotika te margo za komona danger mais to continue à kaka. Malgré tout, l'emba qui toi qui fatigué, papa tango abimi, papa kenga la bi, ah, pour l'axinga makila. Mais bon, moni oyo, n'y a que bon mona. Comme Azalek na relé, na tata na ye, tango abanaye kope sa ye moussala, a bengi en balamoko na kamba le bizonga. Tanga zonga ki a kazerne ki kino akobi mal susute. Yango batata la ba mama pasi ya papa ezaliete bis batoye asa akoti biso lekola akoti biso kilasi to pese makoko na makambo oyalingi plutôt faire très attention tant que n'a pas papa dans kamba tant yo fuka bien pas papa même si obunda ki etumba to yo kamalamu okomona ete yo ye na mayema zako lekana peu importe kati ya lingomba na likambo ezali to mona etumbe ko bima nzambe bakoyoka kali kamona ye ya liboso to faire très attention to rokine pas papa yo komi ofuka mi. Mais bon, yo kanda yo wana bano bon yo kanda me na yo kini ah papa na beta ki marche tout ça oh o beta ki yo kali kamba papa li boso ah mais biso to kupunda kate biso to kupunda kate to kotangisa kama kila te hein mais marie papa tan ko bande ngwana suki ti akulba so bon lo ba isa ki ndenge nini otali mingi tanto ko kene kamba abandi ke nasant to komona rete même 90% ba kozonga ka toujours to ba kozonga ka desuté pa mbaté nzambe ro na ezali été à décevoir mututé tango na koloba loba siko yo yo bani ko expliquer ah papa ndenge za ndenge wana kangi mutu wana na salive mashe tout ça là yo ka siko ye po ami mona été yo soko zali mwana hosté ami mona mayelo ko ye babi yo ka ye ah mutango pe atumula ki yo hein omoni. Allez, yo tango yo ki ndengo lo biete. Ah, tango na expliquer na papa. Papa zaki d'accord pendant ndenge na beta ki te li lo ba papa di boso lo ba ki na yo nini. So to ko bunda ka te. Eh? Otali. Et maintenant, yo na boso ba so ko yo lo biete. Non, voilà. Et tango ti ka ndengo lo biete, na expliquer na papa et marche tout ça là et ndenge zaki ndengo na donc et mon ami que et vraiment mutwana ya tumula kinyambala sima so ki lesusu muta tumolinga ndenge wana na kosasaye zali mabe wane zali ndenge balaksi bisote
Nzambe ya kozaka na nyongo la moto te. Akote ya kabiso. Omoni. Donc tozala na ndingi sayete soki likambo ezako koya kati na biso na kati lingomba to ye bandenge nina kometeze yango surtout pas mate ngonga oto komi oyo satana sa multiplier komi na lolenge moko ya makasi omoni melelo tant to koloba ete biso to kotala na tango wana balingi bakanga papa Simon na balobaki nini batatala ba mama etumbeza koya moto oyo akokokate alongola akene musika pona lingi moto ata moko a réagir te metango mabanga ebandai koyara tango babandai ko déranger moto azongisa ki libanga nini yelaki masasi tango ebetamaki marge za ko bete meza ko lela te tango tozongisa ki libanga moko esalaki nini masasi lele ebomi mwana yango moni ete utaka la nzambe lengo tozali bwe azako laksa biso ndenge nini tokopesa ye maboko tanga tal saki na batata ba mama ete moto azana motema ya kokoka te malamu alongola mpenda kisa wana lelo pe biso tokozanga lokola ndenge tozali bana na ye moto azali na oyo azali na motema ya kokoka te lokola nini tofandi be baza kofinga tata soko yebi ndenge okometrize bato wana te comme ma bat mususu na libulu ya satana te parce que mission satana le leu zali été a koti sa etumba na kati ya lingomba tata moni mo santo po mission ya tata isala nini échoué malor que nzambe ba kolonga kayete otali nzambe ba kolonga kayete yango batata ba mama to faire très attention biso ndenge to fandi awa na bandi que mikole le kaka ba 2019 to mona ki nini ile kaki kat na biso awa me baba nani ko lobana biso nana yeba ki bokolo nini covid ninga ki ya nana yeba ki yango ba papa ba nego kepsa sokala me likamoni ne déclencher ke même si tu as ça semblant, même si tu as comme moi dans le coin la réalité, bah et tu reviens dans Paris, tant bah l'habitude surtout partir de Paris, et bah t'attends bah maman un moment donné tu fais ni tout ce cela. Mais quel est les alaka awa? Quel est les alaka? Qui n'ont été na courant des dirigeants na sima? Avant des dimanches bah kangabanda kwa Nzambe. Ba misapie laksa maki na baninga boye marchant tout ça là ba mususu ba bimaki na bosepelite na banike simalango après des dimanches banda kwa Nzambe sala ki nini kangami banda kwa Nzambe kangami ya munene yi pamba tena tina na bolingo tanto zolo bayete tango to lingani e pa Nzambe azali akolinga kama kelele te akolinga ka bitumba te to vivre ou to vivre pendant covid na bandi le lo soki ba lobby été malade ya nezonga moko moko na biso to zwaki mbano mutuna muta zwaki mbano na yena tina na malade wana le lo so ba biezonga na bandi ke mususu tanga ko yoka ba été malamu na futa tike na ba lokene na ngana nkamba pamba te pasi ya ndenge wana baza ko laksa biso ete na likambo ya tata Nzambe bakosala kango na boyokani nyonso na bolingo orgueil ezali ya biso te soki toboyi orgueil lelo lolendo lelo pamba te satana asalaki kobongo na yango lolendo alors que na bokonzi ya tata Nzambe lolendo ezalaki eloko moko ya liboso na kati ya bange ndenge biso tokodefilaka ebango mpe na miso na trone ya tata Nzambe ntanga bakolekana ange tanga za ko papa li papa na ye okomona mususa sali fier bazali ko benga ngo lolendo le kola ne ba survey ba ko bimaka ba ko lekaka soto lekani na sima to za kana li yangani e ba ange pe za la kindengwana tanga bazo lekana miso tata Nzambe
mon conduire à Zalaki à Bango le lot de Bengali s'est fait la commune et été la cima et comme il va autocritique. Yo Zalaki penda le lend de la mise en attente embêté. Ange Gabriel penda tango a freiné à Tili Papuna Ewe, le lendo. Bon, le loconi a liboso Satana à Baby Saki. Zalaki le lendo. A baby si yango, Maria yeba ki na programme a tata Nzambia ko sala moto, mpe ya ko kela mwasi pembe na moto wana, tango abwaka maki na se, abanayi ko tambola, a yeba ki deje se kadanza. Laki, loko nini ya liboso avant, ako sa mama Eve, ako tisa ki deja lo lendo na papa Adam. Pa mate na mission na yebi tango na ko take awa, tango ko kome pa na ye, ako zong sa lo lendo nyoso, nini ko sala na Nzambe, kanda. Tout monaki a monné les kaki. Marie nous a sali ba manigance naie. A cause maman Eve. Maman Eve peut aller si papa Adam bouma. Tant que comme a tour à papa Adam. Nzambe tanga tourné. Mais Adam ou Zali wapi. Ole la minute wana singa bolimi si Nzambe. A pratiquer que l'on connaît ni l'olendo. Mais kasi moi si au pesingaï a cause singaï. A pesingaï bouma. Nzambe a sali kinini. A siliki. Yango batata la ba mama to pratiquer kaka bolingo pona kasi na bolingo yango mote ko mema biso na makambo ebele yango monete na ose to tangi to sala lokola ba mokilite mosala na bango na libanda ko tangisa ka makila nde na sina wana to mona ki mai maleka ki nkamba nyoso wana ezaleki ete posa moyini etumba ikende te nkamba po mission tata Nzambe echoué nini leka ki na tongo wana yango na siko loba ete ba kombo to lati mingi to kaboni ba kombo ebele ebele ba komo nyoso to zali nango soke ezali ya mboka te ezali ya satana pamba te akabola ki yango po ete akoka ko gere bato. Na tongo wana Satana komona tata Molimo Santo alobi na ye boye tata Molimo Santo me yo sili ko kata ngai mutu me kasi mokila na ngai ko tsango na boloko papa azongi si ye boye alobi na ye ngai na kati yo mutu te yo moko mi kati mutu ngai boloko na ngai na kokotsa kabiloko oyo esili kokufa te pamba te soki na kotsio na boloko mokile na yo etikali wana eko polo na kati ya boloko boloko na ngai ezali ete o na kokotsa ka bana na ngai o bakuyoka kate soki bakufi bakokenena lukuna simalangoni na korekupere bango na lolenge nini ndenge tokozalaka omoni ete tanga baza kopesa biso to batela bibeko bolingo mibeko misala niyo soto za ko sala mpele lo papa aza ko babiso misala to meka ko sala pamba te ba degre to zali yango ko batela bibeko izalite to koyoka kete malamu na simali wa moto okende boloko te boloko ni wana o satala lingi bati aye pamba te soki apoli kuna e ko lumba solo pwete ko bebisa bana o bazali na boloko o bazako zo tampona bakota la bokondi ya tata Nzambe ndena yango moni ete asiliki to mona ki elekaki na poko wana donc ba tata la ba mama ndenge to fandi abe satana asiliko bongwana lelo oyo akomi kokotsa etumba na kati ya ngombo ya tata Simon Kimbangu poete emission papa Simon Kimbangu eshwe magosa nyeke papa Simon Kimbangu azali Nzambe. Il y a un tata ba mama to faire très attention. Ndenge to teyi makonsusu ayebe ndenge na kopesa toni na ndako na ni pala ye azalite me okomona keza na ba mususu awa to komi ko take ba ndeko na biso to yiko kotsa makambo mabena kata lingomba to yiko kotsa bo ina nyu ezali na libanda makilo lingeta nga libanda to ye poto kotsa ngona kata lingomba to faire très attention.
Donc na yango na chapitre tanga ki ya oseto leki nyoso wana ezali ete mate nyoso ezali ete pona mundimi epa tozali ete to bonga mapamba te tozali na likambo munene weza kuyela biso na sima mikolo mitano awa botama ya mwana ya nzambe li yango ne na chapitre tanga ki na Luc 1 Luc 26 à 39. Maman Marie a zwaki grâce. Zambia sele ki grâce. Biso moko ndenge to yoki. Ni yango na lobaki ete. Biso bandimi. To bak mamo kile pa ito zali. To me kaka kotambo laka. Na ezali ya malamu. To me kaka kosali laki ezali ya malamu ya bonzambe. Pamba te. Tango to gozalaka. To na tango ete mama lingazwa mukumba. Ezala malamu likaboe uti epata tanzambe ezala ilaka. Ezala kaka te bano bako yaka poete basala nombre na mukili. To bonde laka poete mainoso ekosala makati na biso ezala ya ilaka onzambe alaka ki. Poko wako, oko wako boko la pe mwana wana nezale liya malamu. Nakalababenga ki mama mari. Epe biso pe na, na leloyo. Mama Mwilu Marie, Isaac Azarte. Ndenge kolo yeso abota maki na lulenge ya kala. Mama Marie petanga bazako na kisabiso yete. Kobota maya ba papa, bazalei kumona ndenge nini, bazalei kubota mate. Nde na tina wana, ngongoto zali yete. To peto la mitema na biso pa mate mwana nzambe azako yaka. Poto sili sara isika wana, na kosenga na kura de dirijan. Aucun kamba, bokaya ilaka, s'il vous plaît. Aucun kamba. Oh,
Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous expose pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent la reine, la puissance et la gloire pour des siècles et des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bana boika piko na mabondeli bana en deux demi. Bana boika piko na mabondeli pobolo yetumboyo. Bolingi koni. Samba no
Saint-Denis Oye, Saint-Denis Oye, Saint-Denis Oye, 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 Bilombe, Yapapa, Simon, Kimbangu, Kiangani, Kimbangisme Oye, Kimbangisme Oye, Kimbangisme Oye, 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 espoir du monde universel. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Oye. Oye, Oye, Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka ye kaka Yandi kaka Yandi kaka Yandi kaka e. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo Makanisi na biso ezali na 21 1921 o elekaki kuna mukolo ya lobi biso nyonso to sangana ki kuna makanisi ezali na biso
yabatata, bakoko, bakokololo na biso, oyo bakangamaka, o bandimaka kokangama, bandimaka relégation, pona kombo ya lingomba oyo, pona moto mwindu, lelo moto mwindu azali ignorant et sikanyon so azali, ke batu bazali oyo basalaki sacrifice, oyo na mboka Angola, bazwaki batu pona kotelemisa bango liboso, babeti miziki bina, soko bini te batye yo pembeni, bapesi yo masanga mela, omelite baza kotumba batu. Me batu wana bandimaki pona kosala sacrifice, po biso lelo tokoma batu. Tuzalaka batu te, batekisaka biso lokola banyama. Toyebi ba makambo ya ségrégation raciale esalamaka na Afrique du Sud, o makambo esalamaka na Amérique, partout na kati ya monde. Bakoko na biso ndenge nini bakataka bango maboko pona kautchu, pona ba makambo ya ndenge na ndenge. Kasi ezali na bato basi sakrifiaka. Papa Simo Kimbangu alobi, mwindo akokoma mundele. Yango wana tosengi. Histoire na biso ezali histoire vivant. Tolobaka ba makambo te pona ko raconter soki ba eloko moso ba itopi. Non, ezali bakoko ya batu o tovandi awa. Tuzalia wa batata na bango, bakokololo na bango, tukosenga bana nkole nyonso tu, tuzalia wa, totele malingombe pesa bino lukumu. Pesa bande konabiso mbote, o bakoko, bandi maka kokufa, lelo biso tozako tuta tolo na poto awa, toyebiteke batu babundaka bitumba, o basalaka sacrifice. Topesa bande konabiso mbote na kombo misato, na kombo ya tata, ya mwana, pe tata molimo centre. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Na kanisi toutaki kofete fete munene ya le 18. Lelo soki toza koyoka na koyokaka oyezo lubana lelo pona journée de la chanson. Lelo tozo loba yango kaka pona koloba. Kasi na 21 ezalaka ndenge mosusu. Papa Simon Kimbangu, tango azo salisa batu, esengaki nini? Bazalaki na bakarne ya nzembu. Na kontre wana ezalaki mingi ba protestant. Ba protestant bango nde bazalaki kote ya vula, kote wana ya Bisingombe. Papa Simon Kimbangu, loko la bandaye ko sambile na ba protestant, ba karne ya banzembo, esenga maka po ba karne wana, ba tuba banda ko kabola ba karne po ba yemba banzembo. Kasi mundele na datu wana, ayaka po na ko botola mikanda ya banzembo. Tala ba koko na biso bazali, mundele akiti na ba militaire pona kuboto la ba karne ya banzembo yo papa Kimbangu. Oyebi kola musabi bembe kasi banzembo bozana yango te. Papa Simo Kimbangu alagisa kinguya na ye
mukolo wana nzembo aliboso ezwamaka amakesa mandungidi pona kolakisa nguya wana lelo banzembo na biso yango etelemi eningisi mokili banzembo na biso bakompozaka yango te neti bamusicien bakotaka akoti ngunda po akende kokompoze nzembo ya biso ba ange batindaka yango biso bakoriste ezalaka malamu te tangu toye na kati ya ndako ya nzambe makelele ezali tangu toye na kati ya ndako ya nzambe yo zali koriste korale telemi po eyemba yo vandi na yo oyebi importance na yo te oyebi te mutu nini oyembelaka mutu nini azali awa oyo tolobi toke na ndako ya nzambe il faut toyeba eloko wana nzembo importance nango ezali nini tango bengami koriste il faut sala nyonso tu ke tango korale ezoyemba yo po yemba sino te mapamboli yo kozwa yango te il faut toyebaka histoire epai nini oyo towuti bamindele bakanisaki ke bakangi baba Simon Kimbangu lokola babotolaki bakarne ya banzembo bakanisaki ke sili kasi lelo oyo totala richesse nini oyo ya banzembo tozali na yango nombre eyebani te mokolo na mokolo ezali kozwama yango biso tokanisaka tozali banani dimanche toza kokende na le 25 mai soki mopaya azali katikati na biso akoloba lobi eza ya solo nayokaka bakimbangiste bazali bazoba ya solo bakimbangiste baza bazoba kasi bakimbangiste baza bazoba te pasi ya mutu mwindo ezali ke alingaka kosala recherche te mundele soko oyebisi olobi omoni mai oyo ndenge natali mai oyo nakoyo kokomisa yango ebale ya monene akoloba na yo akoloba na yo non c'est impossible okokosala te akoloba te sala nalingi namona twakosala barecherche ayeba kasi moto mwindu eloko aliboso atiaka na liboso koboya non eza ndenge wana te kasi biso tolobi ete oyo akobotama le 25 mai papa dialungana ye wana nkolo yesu tozali na ntango ya kodevelope nyonso te kasi nkolo yesu ntango na bane 60 papa diangenda ayebisi mokili ete bakoko na biso adam na eve bazalaki bato mwinga bawutaki na mboka na biso mokili eninganaki lokola biso moko tokokaki koprouve yango te ekomaki mpasi meme na bakimbangiste bazoyoka soni mpona koloba yango libanda kasi lelo tosuki wapi nkolo yesu oyo babengaka ya nazarete soki totali histoire balobi nkolo yesu awuti kuna na israele bake kobomba mwana epai wapi na egypte egypte eza mboka ya bato mwindu lelo ndenge tozali awa eske mundele moko akoyo kokima awa toyoki o mundele moko akimi awa ake kobombama na kote ya mai ndombe bato nyonso tu ya kote wana bakoyebake mundele moko avandaka kote wana
na mai ndombe soko keye go koma référence soko komi turaka mundele moko zaraka kuna ndeni ni nkolo Yesu akukwai ko ya kugomba mana Israel akukwai ko ya kugomba mate puisque ye bazala ki mutu ndulokola ba égyptien pona kola ki saete ba juif be bazala ki batumwini kolo Yesu ndende totanga kana mukanda nzambe alubaki ete sokingana keite na ko papa koyate totanye baba yekoli alubi ete na kozonga mbala ya mibale mukilezo zela ye kasi kolo Yesu aye katikati na biso bakimbangiste tuzaba zobate Mubaya koye bisabiso lisusu nini akolo baba kimbangiste ndenge nini baza kubenga mutu nzambe yalobi to sala moto na lolenge na biso bamindele bayebi force ya papa Simon Kimbangu yangwana papa yangienda alobaki alobi ba belge ba koya kote ya Zairwa Bako ya kote ya batu mwindu ba kongole. Ozaline loko ya mutu ya kasewebi valer na ya mote. Komo ba Belge, ba Kangirua na Bango, na Almani. Ba kende kosenga, epa ya papa ki solokele, na papa di angienda, bobenga tatana bino wana na ka. Colonie scolaire ya boma bobenga tata na bino boye bisaye ke wana biso bakangiye akende ko bimisi la biso roi yango yonde salamaka papa Kimbangu azwaka avion te pona kokende na Allemagne kasi akomaka na Allemagne abimisi roi asinye na ye nyonso tu badati ya independance oyo batu bakwako tute la tolo na mboka papa Simon Kimbangu asali ba makambo wana makamu isi wana nyonso tu ba belge ba yebi yango Nani na mokili asasala babiloko ya ndenge wana mutu azalite kasi soki omoni mwana moke na nzela zosakana na or to na diamant mwana wana azosakana na ngwa ebi valer na ngote biso batu mwindu Toza kosakana na lingomba oyo na papa Simon Kimbangu. Toyebi valer na yete. Tokokani na mwana oyo amuke azosakana na diamant. Ayebi valer na ngote. Muyibi. Mutu oyo ayebi azakoleka moni mwana amuke azosakana na diamant. Mutu amayele akotala lobi soki na botoli mwana oyo diamant na makasi. Baboti na eba kubima. Bako yeba ete na botoli mwana. Mwana kulela babotoli eloko bako kontrolenga eba kumona diamant. Bako yeba ke mwana wana bandako sakana na diamant. Mutu wana na maele na ya mabea kusala nini. Ako neglige diamant. Ya kusimbe eloko mususu. Ako lakisa mwana wana ke eloko ya simbi. Ezali na valeur koleka diamant oyo azosakana na yango ata bale ya tennis akopesa ngo importance ya mingi mwana na komona ke loko diamant oyo asimbi eza na mona valeur te oyo tata wana asimbi bale ya tennis
Eza na valeur koleka. Donc moi na ona koko manaye prêt à faire échanger diamant na ye na balle à tennis. Ndenge biso lelo. Ba grand de ce monde ba yebi papa Simo Kimbango azali nani. Biso baza ko sakane la biso. Pona kolakisa biso ke to zali na eloko te. Eloko bango ba simbi bale ya tennis eza na valeur koleka. Po yo otika eloko ya motuya. Po papa Simo Kimbango amona ke to neglige ye. Biso batu to zali na ye atika biso. Bango bati kala kimia. Biso tourna biso poto comprendre. Totelema poto ye ba ete. Papa Simo Kimbango. Oyo biso toza komona mutu pamba. Oza la Kongole ya esika nini mutu mwindu. Surtout yo Bengami Kimbangiste, Congolais, okobeta mamukolo zali, epa ya banani kaka bato bakosaki yo, bakoya baebi ke place wana mutu mwindo azalaka, place wana Congo azalaka kuna, bakoya kobetela yo porte. Pona kwa kutuno makambo wa baba Kimbango. Ome mabango na nkamba Yerusalemi. Yoko bimokoloba nini na hebi Kimbangiste moko zala kakuna toke ndeko luka. Ha, wane kufo mandene mususu. Toyo kakiba temwanyaji ya bapisisia minene papa uemba imo kazolo bayango. Asali tourne. Kasi batu bazoye bisaye ki buzana mutu amunene kuna boye bakate papa Kimbango. Biso poto la kisake papa Kimbango to lingiye, to yebiye, kenkolo Yesu azalaki katikati na biso, azali katikati na biso, poto la kisayi mokili. Ke biso to yebiye pe to sale la kaye eloko ko diferencier biso na bango ezali botosi ya mibeko oyo papa Simo Kimbango pesi biso batangela ki biso ya ngomi koleleki toto sa mibeko oyo ba pesi biso. Tango zo kende komela masanga oza kotosa te. Otosa ka papa Simo Kimbango te. Ondimaka te ke ye wana nzambe asala likolo pese. Ke jardin d'Eden ezali na Congo. Ke mutu aliboso abotami na Congo. Ke Congo nde bikolo na bikolo mukili nyonso ewuti epai na yo. Tola muka. Tolobeli ba koriste awa. Kora lezo yemba yo vandi a lez. Omoni vraiment kengana vandi nanga a lez. Iza pasi pona yo. Vandi a lez te. Puisko zo kumi sanzambe na yo te. Ozako kumi sa ye te. Oko kumi sa nani. Répétition ko kendete o kendeke pona nani. Soki to yebaki moko moko importance ya likamboyo. Moko la répétition soki mutu azangi ezali mutu alali na mbeto. Mais sinon programme nyonso tu mutu akosala en fonction ya musala o ya munene azali na yango. Kenaza koriste, il faut na respecter mukolo wana.
mais to koti na ba négligence oye ko kouté biso cher na bo moyi na biso nzoto to za ko sepelisa o to moni ezali nzoto pamba to zala ki na bande kwa wa mikolele ki lelo bazali na biso lisusu te moko moko ake ko lakisa epai ya papa Simon Kimbangu ndenge nini ongai na tambolaki na mokili biso toleki bandeko wana na nini toleki bango na nini ngungi asui yo oleli oyoki pasi kasi olingi kose konforme te na oyo nzambe aza kosenga yo nkolo yesu papa dialunga na banda koyebisa biso ete konso vila isumu kobunga nyonso ezali lisumu biso bana ya papa Simon Kimbangu biso batu touti na Congo biso batu touti na Afrique toyeba yango qu'esclavagisme ya liboso na mokili esalami na Congo Bona nini salami na Congo po bayebaki tina yango wana batu bawuti o batamboli mokili mobimba bakeko se retrouver na Banti na ba Guadeloupe na États-Unis na Colombie partout na kati ya monde bakeko se retrouver yo olobi nini Yo mute fo faire changer mokili. Ti lelo ozali wapi. Oye pona ko apporter eloko papa Simon Kimbangu asengi. Eloko moko azo senga biso. Comportement na biso ezala ya solo. Ya bana ya papa Simon Kimbangu. To neglige eloko moko te. Nyonso. To salela yango ndenge oyo ya lingi ya lobi ba mindele apesaki bango un quart mingi lelo bakotuna balobi me awa kuna bozolo ba papa Simon Kimbangu ye wana Tata Nzambe, Tata Molimo Mosanto, Nzambe Mokeli. Mendegi nini boloba ka papa Diangienda, ndegi nini lelo bozo loba na slogan Papa Simon Kimbangu Kiangani, Tata Molimo Mosanto. Papa Simon Kimbangu. Na 1910, Aye bisi batu bazalaki na bango kengai na kobota malisusu na 1918. Nani abotami na 1918, papa Diangienda. Kaka papa Simon Kimbangu na prison na Lubumbashi. Aye bisi bana na ye. Ngai na kozonga na mokili. Basi na bino misato bazana zemi. Oyo akubota mwana mobali ezali ngai nde na zongi na mokili. Papa Diangienda bombela kibiso te. Ayebisi biso na bane 70. Ngai na zoloba na yoka kiyango. Bapesi ngai te pa batata na ngai soko pa bakoko na ngai kasi na zalaki place bazo lobela. Ke lingombo yo tangu biso toko zalate tata na biso ye moko akoya kotambusa lingomba pwa komisa bino na suka ya makambu. Biso toyebi tata wane zali papa Simon Kimbangu Kiangani. Tango azo yebisa biso totambola. Ndenge ye azako senga biso poto tambola. Tozala bana ya botosi,
bolingo, mibeko, pe misala. Na kanisi yango tozala kina yango. Saint-Denis oye! Toko senga ba flitiste ba bongama, tozana bandeko. Yako tele misalelo awa. Toko tele misa, bandeko na biso, ba eko rejoindre biso. Na kati ya paroisse na biso. Toko senga na mama Koko, mama Mwilu Luanda, azali na biso, atele me la biso, na jete ki. Toko senga mama Mbomu Bobo Anne, azali na biso, atele me la biso pe lokola. Toko senga mama Ngei Tadila Titi. Hein? Papa Oyasu. Ah, pardon la Bosani. Papa Mbomu Bobo Aimé. Azana Bisso Atele Mela Bisso. Pe maman Ngei Tadila. Saint-Denis oye! Bande koyo ba eko rejoindre biso na musalo ya munene tozali na yango na kati ya paroisse ya Saint-Denis. Ba ye, ba zwaki, ba nani na bango, transfer na bango, ba komi awa, poto sala na bango elongo, to bete na bango maboko makasi. Tosengi fliki atia mundele mundule ya solo pona bango. Ande konabiso na kati na bango tozali na tata Selo pe mama Selo to pesa bango mbote to yamba bango na esengo nyonso na kombo misato na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre merci na kanisi to silisi silisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre to pesi micro e pa mama Selo. Tokotonda malendisi ya baba pasteur responsable na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre. Na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Centre. Nefia ndi la dio muzulu.